bolingo. Nga aza mobali na kaka na salon. Eh, yaya bakotaka on sait jamais. Kindumba nyonso yango na osako boni. Eh, te na ye babongisa na osaka basalanga make-up. Ah oui. Sarah ye mo azali te. De longues jambes chargées. Nayebisa yo, mwasi ya molai sikoyo akoti sikoyo na bandal. Likolo na yango problème. Oui. Nayebisa yo yaya, en plus ya pembe. Mwasi ya pembe boye abotama na nani? Abotama na nani yaya ye? Eh, bonte. Basi kitoko baza wapi? Bayaka on sait jamais yaya, nakoki te. To Sarah benga na eh na ozanga te c'est chiant. Eh, lokola mpe mibali baza na profite na sa mwa kintumba mwa mabo milai. Nga mpe naza ndumba bolaso. Eh, naza mwasi ya bolingo. Ntango Sarah yebisi nga bi eh ele elegance. Eh, bokomprendre ngai ye antivirus. Elephant Elegance. Eh, naotumbola. Elegance na bonjenga. Bota mwasi elegance. Samon, na vie faut ozala elegance. Ah oui, botama na yo moko elegance. Ntango oya so epa Sara, obakisi make-up. Mais oui, naza kitoko makasi. Nalingi banyonso baza na kitoko, moto osalanga papa Rachel. Naza mwasi kitoko makasi, nyonso boyebi. Ah oui. Abisi mwasi ya bassin, ntango kwasi ekamanaka yo. Maboko na yo wana fo esalaka mosala. Oza na don. Ozomona, na profite mpo eza mois de la femme ici. Na profite. Eza te nazoteya mpo nga nateyaka te. Eza kaka nafungola mémoire. Mosala moke osalaka wana, lobi mpe kosunga. Esesaka bande mama boye. Te. Moke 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 aosala kindumba na mipanzi mipanzi. Sala efungwami te, efungwami. Donc yo mpe bongisaka deja heure yango oyo po biso bana na yo tolala nzala te. Eh, cortège! Eh, non namela cortège boye te. Eh, cortège non namela te. Ozomona basala boye fo koyaka oya boye ozwi cortège. Eh, kuna so oke boye omela ngwila mtu njamba ebe biso na bote. Merci namela na kati. Vraiment, je suis transpirante, donc, papa, merci de se passer. Eh, maman, maman, ça vous Émotion, Sarah, bah, tu as mon émotion, eh. Eh, comment, nanga. Nanga, yaka na photo, tu kozala nde boye. Eh, kokita ti na se te, kokita ti na se. Naleka na kitoko ya t'inquiète. Oui, c'est bien, vraiment. Je demanderai à tout le monde de passer ici à une nouvelle salon élégance touch. C'est mon amie Sarah. Tu dis on l'a besoin. Non, nde ndoloba mutu nde adiongola yo salon eza mosika te soki nakomi ya ba bandale na bondial soki aza biondal lokola azokende tubiango quelque chose comme ça ozaka omonaka élégance touch. Ah oui, eza place obunga te awa. Tala oye monde ase maki.